motema na yo. Changer position. Bokola suka ekozala na bandoki. Bokola suka ekozala na barishe. Bokola suka makambo ye mabe. Politique. Mokile chauffé. Yo. Mama. Wete mwite. Mama. Merci éternel. Yo. Mama. Merci mon Père. Merci Esprit tout cette puissant. Mutu na libaya ya jugement. Omoni kolo a pambola biso. Elombe azwa lokumu. Nzambe ya basali azwa lokumu. Kolo ya pema na biso azwa lokumu. David Alobi, je suis dans la joie quand on me dit d'aller à la maison de qui? Alobi d'aller à la présidence. Zanabato bakenda présidence sans vision ake kokufa. Ayoka ki esengwa présidence. Menzoka kendaki sans vision. Terminanga lelo, je ne suis pas esclave. Et je ne suis pas esclave. Et comment je ne peux pas être esclave? Dengeni na cause à l'esclavité. Ce qui nazo tambola na volonté ya Esprit Saint grand créateur original. Faut s'il sakana original. Parce que pirate peut. Amen. T'aimes l'élo, ou y'a komaka, sous un appareil, n'a eu un enregistré, tiens enregistré, Kitty Selangay. Je ne suis pas esclave, moi. Parce que je vis, je règne, je dors, je me réveille par la volonté de qui? De l'Esprit Saint, grand créateur original. Hein, maman Yolande? Ori à l'équipe Bouddha na Mahomet, le grand Dieu que nous servons. À l'équipe Ekeko Oyoba franc-maçon bakenda Congo Mamela. À l'équipe Dagon. À l'équipe Ekeko ya Italie. Esprit Saint grand créateur original. Dieu est esprit, que ce qu'il adore, l'adore en esprit et en vérité. Les saints dieux, les saints dieux que nous servons, les bons dieux, les grands créateurs, Nzambe na lol, basangi sakayete na banzambe mosusu. Amen. Tout bon. Il s'est élevé à travers le monde le nom des dictateurs, des magiciens, des présidents, des empereurs. Mais le nom qui reste supérieur, c'est le nom vivant de l'Esprit Saint grand créateur original. Tu mérites toutes les gloires, honneurs, louanges, adoration, puissance, force. Les bons et les saints Dieu, grand merci. Le Père de nos saints ancêtres, grand merci. Le Dieu des saints prophètes, grand merci. Celui qui accomplit toutes les paroles prophétiques, grand merci. Tout ce qui tant oyo na maboko na yo. Salana biso e bandeli pesuka. Tondimi ko kita po yo o mata. Pour les lozo longo la biso les sous na boumbu. Parce que laki biso pe o lobeli biso avec puissance et force que tozali ba umbu te. Merci parce que boumbu un grand nombre de tes enfants, ils ont aussi la lelo. Amen. Boumbu ya Congo, ils ont aussi la lelo. Parce que yo olobaka pamba te. Amen. Mutabozong sabiso na boumbu azalite. Oya kosala ba démarche akozong sabana no na boumbu, mutuana akokufa. Parce que okoyi tozala ba boumbu. Osopa le sang de la grâce poto lungwa na boumbu. Nandimi ke boumbu na biso lelo esili. Otoko yoka ezako libérer biso. Amen. Au nom de la parole. Amen. Amen. Tombambela ile soma boka boba. Amen. Amen.
Bien-aimés dans le Seigneur, tous à la naissance. Il y a koyoka, il y a komona, il y a kondima, il y a servir un saint Dieu grand, créateur original. Je ne suis pas esclave. Je ne suis plus esclave. Nazalaki, mais nazali sous-souté. Amen. Amen. Jamais nazali esclave. Des thèmes. Nani azalaka esclave te. Mutu oyo azali kotambola na mongongo ya temps. La voix du temps, autrement appelée la révélation. Et pas n'importe quelle voix, la voix du grand créateur, la voix du Saint-Esprit, le grand guide, la voix de l'esprit original. Dieu est esprit, que ce qu'il adore, l'adore en esprit et en vérité. Et cet esprit grand a conduit âme belée vers le salut. Amen. Amen. Yango mbote ya kitoko ezalaka bonjour te. Bonsoir te. Mbote ya kitoko ezalaka sa sali. Sali. Wana mbote ya ba angelu, ya ba sauveur na ba défenseur. Bakoye psa yo bonjour, mokolo ezala malamu. Mais moto alobi na yo sali a communiquer yo la vie de Dieu, du Saint-Esprit, de Christ. A communiquer une révélation, le salut. C'est pourquoi moi j'ai à quoi il peut couper sa mari mbote na qui hébreu, ce qui na qui hébreu en balobani. Alinga il peut couper ses mbote. Bonjour Marie. Moi j'ai bango ba vandi na siège au yosika ba créer ka balang. Aya lobi salut Marie. Sali Marie azolinga koyebisa Marie ke yo ndo ponami kati na yo kobika ya bato evandi intérêt moko ye kati na yo, les grands médecins, les grands avocats ye kati na yo pour sauver l'humanité. Yo nde mwasi oyo bato bamoni na tina te, mais yo nde Nzambe aponi pour sauver bomo ya bato. Amen. Amen. Yango lobi na isa sali. Bonjour aza mwana ya sali. Bonsoir mwana ya sali. Maître de sali. Ce qui monte à lobi na yo, monte à no bonjour, mais na motema bombeli o likunia. Mais jamais sali, parce que sali c'est le Saint-Esprit lui-même. So tangi komboni mabe pour communiquer sali. O lobi ya mona ndenga molili yo moko kozwa problème. Parce que sali c'est le nom de Dieu lui-même. Amen. Je ne suis plus esclave, je ne suis pas esclave. Boya ki boumbu. Banani bazo kotsa biso na boumbu. Kindoki oyo ya ba famille oyo ya papa na bino wa. Kindoki ya ba famille ya mama na bino wa. Quartier ya bino molili wa. Avenue na bino pointi coin molili lokola bokaka. Batata ya bokaka pointi coin molili ya lobaki pointi coin molili ya mawa ya kibondo na palomba. Tout ça pour vivre na kati ya banzube ba venir nyonso ebeba epola. Kokanga ba jeune fille, kokanga ba jeune garçon. Donc mutu abima te po ke luka vie, mutu avanda zo kanisaka ndako papa, ndako mama, ndako ngo moko bobota ma 12. Bo sala ndenge. Amen. Amen. Tozo vivre na kati ya minyoko, na kati ya bipine ya molili ya bato na sena moi. Osali mutu mabe pe me molili ezo luka esalo mabe. Oyini mutu te me molili eyini yo, bato na molili ba yini yo. Okoti na yo bimaki no na tongo ke na yo zongi azola kisanini na kati oyo. Makama moki. Mibiso to lobby te naza esclave ya moto ba ku nyonso ba préparer contre ne ko simba te parce que naza esclave ya moto te na ya d'abord na mokili moto abenga ngati. Est-ce que vous voyez bien loko wana? Je suis venu na mokili par la volonté de Dieu. Na yebi lelo
nazotambola na ye, je ne suis pas esclave de qui que ce soit. Dans mon avenir, je ne suis pas parmi ceux que le diable détruira. Ngaïté. Amen. Amen. Boyo kande kono. Bato ebele bakoti na boumbu lelo bango moko na ignorance volontaire. Ye moko alingea za l'esclave d'un tel leader sorcier pour que ne gokufa. Quand on dit qu'on a mis sur le simuke, il y a kufa parce qu'il y a quelqu'un qui dit que l'esclave, il y a un leader traître, il y a un leader sorcier. Amen. Amen. Zala mwana na nzambe. Na le but que zala esclave ya nzambe. Boyoka bato mosa zoloba na zamo umbu na nzambe. Na ze esclave ya nzambe. Nzambe ko rendre biso esclave. Jamais. Koloba liso eloko anate. Je suis esclave de Dieu. Dieu, ton père, tata nina kozwa mwana na comme esclave. Amen. Amen. Maman nini aboti mwana na comme ça y esclave. Maman kuluna kutu alanda mwana neti na boloko. Ok, defa bambongo. Pour ça la nini. Et Dieu te fait esclave. Ya vie na ye pour joindre. Simandima konyoko laba sali na ye ba prophète na yo pona yo am comme esclave. Tous les esclaves, nous sommes les enfants de Dieu, les élus de Dieu. Élie veut dire quoi na linga? Loba bien na yoka. Mopona. Siko nkola bengi mopona minaye. Amen. Amen. Le vie je suis kama umbu na nzambe. Ezana ba terme mosusu koloba ngote ko prononcer yangote. Parce que lorsque quand ça va ton abo umbu, eza kondima, eza doute, eza makanisi. Ndenge ya komona makambo na yo, eko quand ça abo umbu na pété. Amen. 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 Menganga moko azoya kuna quartier mobimba ba obanga yi. Quartier moko azoya kuna quartier mobimba ba okimai. Bo auti matete. Tango kendo zo bakisi na ingana zaraki. Tango sacrifier bato ngana zaraki. Siko ngana yeto ko kimela nini. To akode mogote. Ye na kisi ngana nzambe. Aye na nzela ye akimangai. Ngana okima ye. Momona commune mobimba babanga individu moko kachero wana. Onganga wana. Makambo wana ileka mama Regine sila banganga basila nguya. Amen. Christ a sili sa banganga nguya. Vengeance c'est quoi yeko rendre bango poussière et dépend l'état na yo ya komona makambo. So bangi babangi shio. So bangi molilité et ko pénétrer na vie na yote. Les choses spirituelles et kota kanabo moya moto so yo pesi enzela. So yo bangi à côté à s'imposer. Mais ce qui au boyi, au douter naïe, à okotate. C'est pourquoi foi, et c'est là où chaka barrière na quand le monde a ténèbres. De boyo qui na ministère ya Christ, à ce sakaba ta foi t'a sauvé. Ta foi t'a sauvé. Quand dit manayo bixi mwana na yo. Quand dit manayo parce que quand dit mes alliés force mon ko ya kosagana. Amen. Amen. Quand nous marchons dans la volonté, il l'ombe nzambe mokeli na biso. On t'a comme ça esclave. Est-ce que vous avez nanga? Amen. Mais ce qui est kolia sani moko na bango banguna na yo banguna ya nzambe banguna ya mboko oke kolia na bango sani moko okokoma esclave na bango. Atoza grand prophète, grand pasteur, grand évêque, grand monseigneur. Bozo kangai. Amen. Atoza pasteur nzamba lobela kayo. Ce qui ozika loboko che sani moko na FCC okomi esclave ya wapi ya FCC. Ola nangai. Ataba consulter yo, vana no na bureau na yo. Baya ko luka yo. Baya ko luka losa. Me ya ko kende ko liana bango nzungu moko kokota te. Comme esclave na bango. C'est comme ça que les enfants de Dieu, ba chrétiens, ba nani, ba religieux, ba comme esclaves ya Satan. Amen. Au mon homme de Dieu qui savait bien parler, qui savait bien chanter, ba nzembo. Ya kitoko, bato bazo bika, bazo banga nzam, lelo azo kokango liso c'était pour nani. Azi azwa loboko,
Achana sani moko na cash na la moka. Alors moi les soir até ya bango, apamela bango. Est-ce que boyoka Eli, Élisée, Miché, baliaki sani moko na aka. Ba faux prophète baliaki sani moko na aka. Ba bando pesa aka ba prophétie ya flatterie. Aka boko bunda okozonga. Miché oyo azotambola na volonté ya Nzambe. Oyo azoli asani moko te na akabe. Akabola mbongo ya mboka na akabe. A participer na mabe ya akabe a flatter ye. Tangwa ye kokita. Moi je marche selon la volonté de l'Éternel. Je ne suis pas esclave ya akabe. Quelque chose bokonzinaye. Ngana koyepsa ye bo solo parce que moi je suis élu serviteur de l'Éternel. Éternel asa au-dessus ya akabe. Tikana koyepsa ye vérité. Le dit monsieur Akab, tu as péché contre l'Éternel, qu'aucun ne bitumba te, parce que ceux qui ont bitumba sans qu'ils se repentir, au gâté. Amen. Amen. Bah faux prophète déjà battu là, bah $250 dans enveloppe. Oh bah ça papa pasteur enveloppe en 2006 pour soutenir, pour voir, oh le kangi, de komukuna. Pouvoir wana oyo yinaki kutino tina makila bache na boloko pour souffrir. Nous les pasteurs toya ko sepela pour soutenir batte le pouvoir ou zonyo ko la homme de Dieu. Faut aller un pasteur sorcier. Amen. Amen. Faut aller un pasteur sorcier. Les satanistes entre eux. Bandoki entre bango bokiltiste entre eux. Moto moko. Bako yoka na ba se concerter. Vous pensez continuer à kangama wapi? Tu continues à kangama na 1 plus 4. Vous avez comme si à un conflit avec Joseph Kabila. Et bon, les 4 bazinga qui y ont. Amen. La politique va pesa yo image qu'on attend au Québec babeti au côté. C'est pourquoi il faut intelligence supérieure, il faut la volonté supérieure, il faut révélation pour l'homme. Les insoniques, moi, Nanzamba échoué devant les satanistes et les sorciers. Or, notre Dieu n'échoue jamais. Je ne suis pas esclave, ou un thème nangaya tongwali. Thème wana c'est un message prophétique où ils ont bimisa na bohu, ya kindoki ya famille na bino, ya kindoki ya mboka na bino. Banani bazokotsa bato na bohumu na yebso kindoki ya famille ya tata na mama na bino, kindoki ya quartier na bino, banani bakotsa bato na bohumu, ba pasteur ya misala mabe. Tango ke de l'église ya pasteur azana bakisi okoti na nini na bo tango kangami na moninga ya misala mabe okoti na nini na bo okeko bala mwasi ya misala mabe mobali ya misala mabe okoti na bo na tango oyo okeko kota na ba parti politique ya makila okoti na bo c'est-à-dire le leader bakoti sakabato na bo. Amen. Amen. Bato ya politique bakota bato na nini lelo soki Congo Afrique azana boumbo à cause ya individu ya politique. Le traître et les sorciers politiciens. Nde bakoti si bato na boumbo. Na yebaki bandeko ya bandundu. Na bichakachaka. Mutakizenga kezenga mamu wana batwa bandu wana bangonyo batata mikolo mutakizenga akoti mutakizenga ale atongi buma mutakizenga akei zenga makamu bou. Amen. Amen. Tale tout le quoi bal cimetière il dépêche. Moutetien allé, moutetien accueilli, antigo remplacé moi, zenga makam, azengite. Bamultanti les loka batumba babapine. Bozi pouvoir, badwa tumba babapine za opposant. Bozi pouvoir, bo tumba babapine, c'est-à-dire boza baou, des esclaves. Amen. Un pays qui a une police, ce qui Libanais a une police surveillée, salie. Ache na jipa otambuse Kinshasa mobiba yeba Kinshasa ayeba lingala na ba chinois bayaga na ba conteneur. Ce qui yo telemi libanais a telemi police ayi a ko protéger libanais que yo peuple moko na bo police moko na bo et ça le magaté nulle part.
Alléluia. Amen. Yo mobali na mwasi alete alatite mbongo wana yo ke kopesa makam mbongo ndenge ni. Amen. Amen. Ndebo yo kaka bambongo yo bato bazobwaka oh un tel musicien ba oh tel so bwaki 5000 tel so ke bwaki 10000 ok kuna okutani na neve na ye na papa na ye sika kolala eza oyo mbongo modele nini bou bimana boumbu zala mwana na nzambe bamisusu bakoti na boumbu likolo ya lokoso. Amen. Amen. Nakota ka libala wana po mobali wana zana mbongo ok kota na boumbu okoti moya ko bima Exactly. ba mama moko bazwinde komonga sala ka ba diamant na kasaya azana mbongo ne ya ba diamant aye ko solliciter mwana na bango bala ya 13 ans papa 53 ans donc koko ya mwana wa mais lokola ye na mbongo 5000 pour ba mama d'accord papa d'accord koko d'accord cousin d'accord awa bazoteka mwana likolo ya mbo bateki mwana 13 ans ke libala na koko ya 53 ans mwana ke kuna mal à l'aise bambanda kiri siko bambanda zana bango ya ba 70 ans ya ba combien hein mer mobange wana soki ya yeko bimela yeka abeteli chilo yo mwana za kusakana na ngai mwana kolela butumo mal à l'aise nazobima okobima ndenge nini mbongo na nga basi basala nini balia ake na famille kuna nga moyen te famille bake kofuna na leta au mwana biso for divorce botala makambo eza wapi na moki zoka tatu wana na misala mabi dès azwa mwana asi alongole esprit na ye akenda kotana bajama baye babomi libala bakei une semaine après jeune fille asali akufi bobosi botekaki ye na lokoso nalingi ozala libre mutu aza libre na nzambe alulaka te eloko ya mutu ke eloko wana ekoma ya ngai mutuka wana ekoma ya ngai oyebi combien bakota na boumbo bakufa likolo na ngo. Amen. Amen. Bapolitisien baza lokoso azwa pouvoir na ndenge lokoso atrahir bakufa bakangama na motambo yango na vengeance oyo ko trahir Congo comme na ye ebembe. Amen. D'ici 2021 bibembe ba très lala bibembe wana yebaka na mokuse a trahir mboka azala juge azala magistrat azala politicien azala ya président azala ya avocat azala député atekaki mboko oyo d'ici 2021 comme na ebe les très tozana bango lisusu besoin bango bato bakotisaka biso na boumbu bino bovandi na bino. Il y a qui n'a pas la signé les bino contrat, à qui en Amérique a signé contrat, à qui boy inga pesa ba sud-africain, à qui boy jama ba tel, à qui boy cuivre ba chinois, bino moko boye de l'autre côté. Ba contrat zo signé mbongo na poche, mbongo a Kabul, mbongo a salibo bino bo souffrir kat, ce qui a l'équipe bo si pas bon. Bino pe, je ne suis pas esclave. Mutu a comme libre, biloko na bango ya bandoki ekozwa yete. Amen. Tala, ezala bandeko mususu bazana mboka oyo akoyebisa yoke. Banda mubutu abando rene ba obina ngana ndo binila yete. Baza. Biloko mubutu esimba bango te. Mama moko azebisa nganga so ba yeko biso to ke bina. Ngana devie na ngaka poa na siminzela na ke. Eli. Ok, kumisa ekeko. Ok, comme ça, makila. Ok, comme ça, esprit, oh, ils ont même un développement, il y a changement, il y a un bon non. Je ne suis pas esclave. Amen. Amen. Parce que Michel a beau à l'esclave a prophétisé vérité dans la réalité. A Kabazu Michel pour comme ça y est esclave là na bolok. Lokola Michel azalaki ya Nzambe. Est-ce que Nzambe tika na bolok? Nzambe a boma Akab. Parce qu'Akab a simba ki ba oyo baza ya mkolo.
Ce qui est commis en colo, au commis libre, au commis intouchable. Wana Psaume 105, 15. Et l'obit ne touchez pas à mes ouins. Et ne faites pas du malheur à mes prophètes. Amen. Est-ce qu'on dit que vous avez de Dieu? Amen. Zala yango, linga yango, koma yango. Amen. Yo kama komi ezolo banini na mukanda ya Luc chapitre 2. Oya moni ya content. En ce temps-là, Paris qui un édit de César Auguste ordonnant un recensement de toute la terre. C'est Namokili. Non par la volonté de Marie, sa mère. Non par la volonté de Joseph. Non par la volonté de David. Mais par la volonté de qui? De Dieu le Père. Moi, et moi, avant Botam. Marie avant Dimazemi wana. Mongongo est quitté lié. Mongongo est yepsie makam. Alors, yo kozwaze. Zela batangi la biso. Alors, yo kozwaze. Yo kobota mwana. Mwana mobile. Mwana na komune kozala Emmanuel. Oyo lingelo bakenzambe longo na biso. Ange oyazo loba, oyazo bimisa voix, oyaye na nguya ya pole, azako yepsa Marie, yonde nzambe aponi. Alobi na yete yonde César Auguste aponi, yonde Hérode aponi, yonde famille esali nini eponi te. Parce que mabota mosusu, baponeli mwana na bango mwasi, baponeli mwana na bango mobile. Yende mobali ba poneli yo eloko te mais est tombé pe juste na volonté ya nani ya Nzambe soki te fiasco. Amen. Amen. Mabota mosusu papa a décidé mwana nanga ko koma médecin, mwana nanga fo koma sango, est tombé pe na volonté ya nani ya Nzambe. Soki ezaka ba makanisi na bino bato ekosimba te. Nazana na 11 ans, je pense, nazali na 5e primaire. Na bandi koyoka miso pasi. Ba meminga na hôpital moko. Noke na hôpital wana tangu nazolanda ba traitement. Frère Patrice Ngoyi Musoba yeko beta concert na hôpital wana na mission wana. Bana mike, boyebi bana ndenge bazalaka. Biso tokei tovandi na se ya podium esika azobeta totalai. Ayemi nzembo moko ba abando yemba. Nzesi salena, nzesi salena, nzesi salena. Ayembi ayembi. Ayeko yemba. Papa m'abandonnera. Na yeba kama nzembo wana. Ayembi ayembi. Mai na misu. Ayeko yemba mokolo na suka. Asilisi. Il faut lobby les choses à l'église. Ayemba samedi, il faut dimanche na tonga yemba l'église. Tant on a zongi ndap. Na yebisi bande konanga grand frère nangai. Na lobby mokolo na kokende Kinshasa na ko servir Nzambe na frère oyo na 11 ans. Amen. Amen. Maman Régine Nzamba salaki nga musakoli banda kala. Na ko servi Nzambe na frère Patrice na 11 ans. 5e primaire, 6e primaire, yaye na tikali kokende. Secondaire, humanité, après bambula boni. Mena vocation, mosus na motema, oyo batikela kinga fona koma sango. Fona koma sango. Na koti pe baspira wana ekisango et simbité. Fin de compte. Na yeko se retrouver na makolo ya frère Patrice. Amen. Wana volonté ya nani? Est-ce que vous comprenez? Fin de compte, na yeko se retrouver na makolo na oyo na prophétisaki na 11 ans. Na moi na 11 ans. Nzembo na yezobet ezosimanga motema na 11 ans. Na yeko koma. Na comme serviteur. Par la volonté de qui? Est-ce que moto akoya penza alongolanga na volonté ya Nzambe?
Pour politique et tindi. Pour bandoki batindi. Jamais. Amen. Loba yo moko lingango. Mengai na lobi jamais. Ne touchez pas à mes oins et ne faites pas de mal à mes prophètes. Je ne suis pas esclave. Tem nanga ya tongwale. Moto yo aza esclave te. Basaka na lisos na yete. Esclave azali oyo ata lete de kazo koma boy. Ale. Kene maloko. Alete azozonga. Kene monga fula. Aza esclave olobani. Amen. Amen. Tala ndenge ba colon, ba comme ça ba koko na biso d'esclave. Mundele aye, ba zui na chipoi, ba cheye na mapeka, ba oke tambola nayi. Ba kangi ba koko na biso ba chaîne, ya maboko ba zokata. Même mindele wana, bango ba politicien de, ba sana bango, ba kochaka bango, ba lia kambongo mboka. Oyo ba nyoko libiso. Boya kozala muumbu ya kindoki moko, ya kisi moko, ya molili moko, to ya individu moko, boya. Boya. Eloko nyonso bazo pesa yo ata na papa, ata na mama, sambela pona. Osoki papa na bino azo occultiste, elamba nyonso azo yela yo, eza na rôle ko jouer. Mbongo azo pesa yo, eza na rôle ko jouer. Tozalaki na moka wa kota kivunda. Jeune fille moko ya kisangani. Pembe wana ozana ngote. Mulayao. Miso pembe. Ya ye papa soda. Soda occultiste. Azana mbom. Azana ba prado. Akoya azui mwana wana jeune fille. Mwana déjà azana ba 10 ans. Mwana solo. Aye na ya coach na chambre na ye acha tapis rouge azui bouger pelisi azui bouger pelisi alongoli mwana wana bilamba ale abando sala mwana ben soke bobenga ni incantation na linga les amis. Oh mon Dieu. Ah, cérémonie za na France. Invoquer za na France. Donc kende ka boy a commencé à le bisala sala. A kotisi sirène na nzoto. Aboti na mwana wana. Tata na ye. Bato mususu bazo kota na bo ba tata na bango, ba mama na bango. Ba se ebele awa na bandalo ebele awa. Ba chéri ya butu ya ba tata na bango na ba mama na bango. Bazali. Mwana mwasi. Mibali nyonso ka mwana ko bima na bango contrôler kuna na tata na bango azozo ba chance na bango. Tongo moko boye ndenge ka mesa to la muka to kende prière to la muka mwana pe la muki prière. Lo sambo ya nguya ya délivrance kiti ta mwana bisika zaki a sauter on dirait moto abeti akoiba tomboli na permanence nga wana na permanence. Leader ya moto wapi na permanence to bandi prière ya mwana wa mais bandeko moyete moto azo baluka na mabele ata kutu puli ya machine ndenge wana papa kebuna papa kebu kaka kebu zibila bakwa lo sambo mwana bando bibisi ngai papa na ye oyo mwasi na ngai ngana etoko kabwana te yoka contrat ndenge salema et contrat wana eza spirituel. Amen. Amen. Mwana pe baboti mwana baboti wana na ye ya mobali pembe miso lokola ya mama na ye mwana démon. Donc na monde ya tene bazui esprit nde bate ezui nzoto bozo mona kamwana otanga kokola désordre kozala nango na quartier boko koka kamwana te soki apesi yo lingala yo mo lobi ka mwana azala ko bela amamoli yo lingala lobi mwana azala ko sala nini ya ko kademo ya kala. Les jours mwana mwasi wana passé na prière à de délivrance papa na ya na ndako na mondoki. Ah oui fa beta biso basa
biso tosali nini losambo mama mwana oyo azolela mama ayebi ne makambo me azolela mama asengi boya priere wapi na ndako papa mpe kuna na ndako mosali akokoma awa akozwa obi amen. Amen. Na tango wana na église wana Charles Lo elomé botuna ba mama batema tozo signer eye koya esala nini oye na monduki ngape na zoya tokenda na ndako wana na lopango wana tokota tosala prière tobima monduki ebeta biso te parce que je ne suis pas esclave. Amen. Amen. Ba flèche ya bandoki ezwaka moto bango basi bakomisaki esclave ebomaka moto bango bakomisi esclave lelo losambo na biso je ne suis pas esclave naza ya yo te nauti epa na yo te naza na mabele par volonté na yo te ce qui fait que ba David il faut ba remporter ba victoire parce que David Israël était moto aponi ye na vote te vote ya lokuta ya nanga Steve te est-ce que vous avez ba vote bo sala ka eza choix ya nzambe te ça bi sala sala ya bato bondoki ya ba traître vote te le pays doit se concentrer pour créer commission moko oyo ko traiter ka makambo ko pona bakonzi et commission wana faut ezala gérée par des sauveurs révisionnaires de révélateurs enfin que oyo nkolo aponi ye wana ko kamba mboka on ne peut pas blaguer na poste ya kotia président de la République hein on ne peut pas donner ba poste wana na insensé na ba bourrique na ba sorcier na ba occultiste et sika ko pona mokonzi bakonzi ya tango akala bozoka tango bazolo ba Israël c'est le grand prophète Samuel mutu aza kosopa mafuta na motu ya David nkolo aponi yo po kamba mboka oyo David tango azoya devant bennemi exploit likolo na exploit bitumba ezoya azoloba non moi je suis roi par la volonté de Dieu na consulter na nzambe avant na mata epai ya bafilistin soki nkolo alobi mata amati alongi soki nkolo alobi calme-toi akokende te vanda vandi les ordres divins yango elongisaka biso elongolaka biso kozala baesclave bakei na mboka ya Jéricho na ordre ya nkolo awa na zepso so lingo za l'esclave te salela mongongo ya nani kangama na un bon serviteur salela mongongo bisala salate mokiliza na beaucoup plus bato mabe bato malamba za moke alors pour tamola bien faut yoka mongongo ya nani ça ozalaki olalaki na programme lobi nazo kende pompage na butu le monde de Dieu koya koyepsa yo kata makamno ya pompage parce que moni mabe parce que moni poison et surtout bato baza na politique baza bato komi pesa na kisite baza bato komi pesa na nzambe parce que na monde politique qui ses amis qui ses makasi selon bango poison n'en parlons pas de préférence aux alana nani nanza otango bakoluka yo ba mona yo te mais so za na kisi bakoluka ngango za supérieur na ngango si ba ikisi ba opese mbongo ya koleka oyo yo opesa nganga na yo bakomona yo pe bakoklouer yo vengeance moto mai mopepe yankolo e bomba bino oya koluka bino akutana na moto soki bake luko na nzungu ngango oseya bimeli bango est-ce que bakozwa yo amen amen mopepe ya makasi wana wele kaka wana na Amerique na Europe epikoli na banda bakenda kwa nganga mopepa ndenge yeko bi même nganga kozala wana nganga zui photo na yo ache azui eloko alingia chuba ndenge ba yebsaki amoni zelo sauter pour mosuze côté na miso akolanda les photo na yo ako bako kamatana na moto yaki na photo comment yo koyelanga photo ya mwana modèle oyo est-ce que zola nanga amen ne crains rien amen amen David azolonga parce que il est roi par la volonté de qui de Dieu azosala makambe par la volonté du Père et non par des élections. Il y a le Kouta, il y a Miyibi. Non. Christ a sur la terre par la volonté de l'Esprit Saint. D'ailleurs, avant que Christ arrive, le prophète va prophétiser. Isaïe 53 a prophétisé. Michée 5 a prophétisé. Michée a dit une vierge femme sera enceinte. A enfanter. Et avant tango ekoka, moi j'ai na Marie.
yonde oponami pona kobota mobikisi pona kobota oyo Israël mobimba bandaki kozela. Marie alobi makambo koleka ndenge nini. Marie troublée mwanja alobi makambo etali yote yo zalaka enveloppe tikalaka servante makambo se sali ko se préparer na likolo. Quelle joie, quelle joie zokende kolala lola est préparé sécurité na yo na se ya pongi wana. Ozokende mobembo lola est préparé voyage na yo. To sala ki tour ya Congo nkolo mutu a préparé ki voyage na biso to moni ba miracle na nzela bino bosi bo mona moteur pointo e kwei moteur e démarrer longole biso na yumbi ti na bolo boto boto. Amen. Amen. Tozokende mboka tel to na transporter tozana kati ya Lubumbashi to na transporter ya kokende Goma to vandi wana ba penser comme le biso 15 20 et 30 et bisi ndeko dadi to konta na prière to niati prière esili to yebi position te sauf to croire depuis nzambe to zongo Kinshasa te to zo sur sa mission oyo mototi de la biso seconde téléphone désolé allo bokini na western bozwa mboyi wana bandeko na biso ya diaspora nkolo akipe bango te tango to sali ba prière wana est-ce que wana bozo yeba ke lokuta mo wa coronavirus ekoya to ke déjà ko sécuriser Congo ko protéger Congo malgré ba politiciens ba on di makana soni ko ba sepesa Macron virus ekoti awe bakangi bato na ba 50 baza de loti ba komo pesa ba biso ba mbon po andi makaki ndeko na ya kofi nani moto asali accident comme pe corona. Amen. Amen. Kola pambola yo. Amen. Koza l'esclave ya motote. Amen. Bima na bowumba kindoki ya famille ya papa na ya mama. Amen. Koza l'esclave te. Mwana nzamba za la esclave ya moto. C'est pourquoi Jérémie avec fierté par l'ordre de Dieu à Zoloba, ils te feront la guerre mais ne te vaincront pas. Donc bon salinga bitumba pobo comme ça ngam esclave na moyebo longanga alobi parole wana parole prophétique. Isaïe Azoloba, toute arme forgée contre toi sera nulle sans effet. Wane Isaïe. Bana nzambe ebite bokoma na niveau na ngai. Bokoma na niveau ba sakoni. Bokoma na niveau ba prophète. Amen. Amen. Oyena mokili par la volonté de Dieu. Ne crains rien. Ta volonté ya nzambe liboso. Yebsa nzambe ke ta volonté etambwisa ngai. Volonté na yo ekamba ngai, ekamba bana na ngai. Volonté na yo. Bien aimé, comme ça quand nzambe soko lelo yebiye soso ke de ko sambela ye. Hein? Moi na mososo abota mi papa ndoki maman ndoki bazo ki ndoki ba fini ki donc et suis né à sokola rapport pa musama kindo. Dra na ye ya fini ka na butu kindo. Sapato alata ka kindo. Bache biloko kolia kindo. Mais yo botani. O vandi pena bato misala mabe me babe psiote. Kumisa nzambe tango to bima kapapa obimi otiki mwana kesa kana pena baninga kate baninga ya kobeba so mwana wana babebi siete nzambe bomoni ko kanga mana nzambe na ko prier ezo sauver biso sur tous les plans ezo sauver makambo na biso ba projet na biso na bana na biso ko sambela nzambe za kisi ya vina yo kisi oyo yo poni ndenge ya poni akoma rosichristien ndenge ya poni akoma soki nini yo poni nzela ya molimo mosantu. Amen. Amen. Yango na loba que kobeta tolote que mon père est colonel, c'est pas là que mon père est colonel dans le Seigneur. Bana mi bali ba o discuter. Ayo papa na za ko tiriet. Mososo alobi ngai moi mon père est député provincial. Moi, mon père est couturier, mais il est intercesseur. Il intercède pour le pays. Moi, c'est qui ton père est intercesseur. Moi, député, nous avons des jeeps. Bazongi. Le Binatongo, la télévision. Moi, na papa député provincial, babeti tatane Massas, côté à Palais des Mâles. Massas c'est Koti.
Tongo etani, mon père député, moi na maïna miche. Papa député, à Salini. Papa couturier, tailleur, intercesseur, qui intercède, antikali na bomo. Amen. Amen. Maman yo mobali ya kufi babeti massage, akeko luka basali ya nani. Azwi bana nina ndako basali ya nani. Église ango bakendaki na permanence batini tata ya mwana oyo mosusu moto azobondela pona. Nani azana avantage? Kosambela nzambe ezali avantage. Amen. Papa no akoza la roi. Soki bozana nzambe te bozana retard. Mokolo ya sécurité kokotela bino bokoluka nzambe. Bozala na retard. Biso na avance. Parce que nkolo azoloba na Esaïe 30, Esaïe 31. Bokotanga ngo. Mateya na biso ezalaka prière de, ezalaka prophétie, ezalaka protection. Yoka Esaïe 30, batanga Esaïe 30, batanga pe Esaïe 30 verset 1, Esaïe 31 verset 1. Tangela biso. Amen. Tanga makasi mama. Vous allez esclave te tanga makasi. Esaïe 30. Esaïe 30 verset 1 et Luc Esaïe 31. Malheur. Malheur. Dit l'Éternel. Et lobi yaou. Aux enfants rebelles. Nabatombo. Qui prennent des résolutions sans moi. Oyo bazwaka makanisi ya kosala sans kokotisa na kati. Et qui font des alliances sans ma volonté. Bazokende kosigner ba alliance sans volonté na ngai. Ou accumuler péché sur péché. Baza kosala masumu likolo na masumu. Bible bengi bango ba malheureux. Autrement ba esclave. Boyoki? Malheur na bato yo bazali kosala makambo sans ngai. Baza ko créer ba alliance sans ngai. Ah! Papa nanga moze. Ok, ça l'alliance na Burundi na Rwanda. Otunaki na talabasi bisoto soba. C'est-à-dire que même les politiciens pour basala likambo, faut pas consulter nani. Bobo ya nzamba asala bino. Alléluia. Moi je suis à malamu. Tant mobali azoya koyebsa yeke nazokota na PPRD alobi papa otuni nzambe ubi ozokende kolia poison totuna nano nzambe. Papa moko asalaka na RVA babenge na moninga lobi bazofuta biso lobi koma na aéroport na ngonga ya bien na butu na yango balali na mwasi azolota moninga na bango basalaka sali accident akofi bake matanga nzoka matanga ezali ya mobali na ye tongo ezali kotana balamuki mwasi alobi papa tobondela mobali alobi naza na retard tikala kosambela akoti na voiture akei bakomi na quartier 1 remorque azoya voiture ezoya voiture etutani na remorque voiture na se ya remorque bato basali nini mobali mpe asali nini mbongo ya salaire esali nini aéroport esali nini RVA esali nini la volonté de Dieu. Sango ezokomela mwasi azolela na butu na lota papa na yebisaki yo tobondela olobi natikala kosambela makambo memeli ngai yango retard trop tard. Makomi elobi ke eza na mokolo bato bakokoma na nzala ya liloba na nzala ya losambo ya basali ekopesamela bango te. Bandeko na biso mosusu na poto 6h mosala 8h mosala 12h mosala tango akosambela ezalaka te confirma eye bango nyonso bavandi wa na ndako bakomi ba intercesseur bakomi basambeli ebele bakomi bana vengeance pour dire que mutu nyonso quel que soit nani yo ozali na grade na yo il faut ozala na relation na nani na nzambe eloko te kabolo na bolingo ya nani ya nzambe. Malheur bozoyoka soki Congo azali malheureux parce que les responsables du Congo ont fait des alliances avec les ténèbres. Basanye ba alliance sans kotuna nzambe ba alliance bazosa. Même Amérique ne peut pas nous intimider que tokosa l'alliance des États-Unis sans consulter Dieu. Non, le Congo appartient à un Dieu grand créateur. Nyonso tozo sala ezana ba shilona bana nzambe akota na kati. Amen. Amen. Na tango Congo tout puissant et gozala bombe. Un président qui a signé un contrat au Japon sans consulter les bons dieux. Tout ça, parce que tu as évité les conséquences, il y a une alliance. Vous vendez un masque, vous vendez un respirateur, na chip, vous avez la biso, sans que tu aies passé dans la permanence. Tu as mabok, tu as mort. Mais ça, la satanistique. Est-ce que ça m'a fait? Quand ça va respirateur, quand ça va un lieu de prière, est-ce que ça m'a fait?
Au lieu comme la bat maladie parce que mokili zanko. Wana verset ya liboso. Tanga ya mibale. Boyoka ya mibale. Esaïe le prophète. Alors vini. Malheur à ceux qui descendent en Égypte. Kaka pour avoir malheur du na malheur. secours. Malheur na bateau bazokene en Égypte. Na Amérique, Amérique a sa grande puissance. Égypte de Pharaon, grande puissance. Toke kosenga secours. Ma combien lobby bateau na bazamba malheureux. Qui s'appuie sur les chevaux. Bazocha elikia na bango na ba chevaux eza biloko ebandome ma bacha na tango wana. Et se fiant à la multitude des chars. Et bazocha elikia na ba multitude ya manduki. Et à la force des cavaliers. Et bazocha elikia na force ba guerrier. Zela na yebsa bino fanda nanu mama goza l'esclave. Tozokende na palais de Marc, bache char de combat moko na yebte so bobando mona. Ezota la côté ya sekuna. Ya fleuve. Bobimi nzelo kapi moko eza wana ezota la poto tala tio ceux qui ont commis wana illumination on va pas muso masase ko bima dans les vies et betingal nyonso po ba sécuriser musée ba bomi musée ba char bandé tout là wana char epikla po azana miso ko mona te azana esprit ya ko yembelo côté et sengila ki musée azala entouré na bato lokola biso. Poto koyeb seke tala mungona no aza 2 mètres. Tala muta bosalo mabe aza 3 mètres. Mais bozu ba char botandi, bozu ba généraux tout autour. Nzoka mungona soki ayefo akota kaka na tout autour. Awa tout autour fwezo mort. Tout autour na yofo moto eleka. Oya za ya nkolote moto esala nini? Elo. Biso makamba tout autour ezati. Amen. Oh, j'ai un entourage sophistiqué, l'okuta, nakati entourage on essaie comme nguna ko kota. Kwasa la yo mabe, confiance nzambe. Le même wana bato ba en Égypte, o ba luka secours. O papa na biso za maître avocat, magistrat monene, ba ko sala biso eloko tete. Amen. Tala ndenge nzambe azo confondre bato na mokili. Un grand directeur ya cabinet na boloko. Mokili mobimba bazola na procès na confusion te confusion ane ya ba leader te fimo na nzambe te nzambe so le bien humilié même moto ba ben président de la république a humilié ye amen mboka moko ba sala marche président de la république avant na bagare azota la marche ne ba soldat ba salaka l'exercice azo yoke sem ça c'est où tu kuna na président de la république. La marche s'est transformée en deuil. C'est Dieu seul qui change le mal en bien. En combien lobby? Attache-toi à ba prophète et en colo. Il y a qui cité pour comme esclave? Des bons prophètes. C'est Dieu qui change le mal en bien. Des chroniques, je pense. Et lobby, confiez-vous aux hommes de Dieu. Pour réussir, et la parole là y est. Pour ça, merci maman. Parole là y est, vous allez fermer. Na basali na ye pour bolonga. Donc ceux qui ont kangami na vengeance, au coquille ko échoué et ko échoué te. Amen. Amen. Mon kilinde zozongi sabato comme esclave. Bandoki a politique comme ça bat esclave, ba religieux. Bat ba se pelo tata sango azui sei, lokola tata sango azui sei bokomon. Trahison na trahison. Parce que ba yeb sabi no tata sango aza serviteur de Dieu. Ote lokola ba pesi pa pasteur seni, bozo mona mboke bo. Ba pasteur traite. Oh ba pesi nan laïque traite. Mboke bikaka na ba sauveur na ba défenseur na ba éli ba femme na ba homme Dieu de mboke bikela cause l'esclave ya monté. Est-ce que la ninga amen na boyi ozala esclave amen esclave loboko na yezala kaka na si ezo seng le moto akangola mi loboko ezala kawa likolo cause l'esclave ne crains rien pour ta vie. Amen amen. Kofuka mela moto te parce que zo ke luka mbongo. Kofuka mela moto te parce que zo ke ndiko luka bilamba na biloko kolia. Kofuka mela yete.
Et mutu nyonso zo yeba kaza traître auprès de toi. Conseil à vengeance écarté ye. Oyoki? Amen. Soki ayebi likambo ke bato balingi kosala yo eloko boy mabe boye aoloba te. Aye azozela mabe komela yo. Longola ye. Amen. Amen. Parce que mutu alingi yo koyebso sala attention. Et ça na kuba zo préparer contre yo. Mais mutu wana kovanda zo talete na koloba te. C'est na lebi akosilika. Longola mutu wana. Il est contre toi. Amen. Et ça c'est que na mbote ndio zote kama mwana Christ azoyeba. Kozala ignorant to ya kosutuka. Makamba kosutuka na vengeance to boyango. Amen. Alléluia. Amen. Kozala très traité. Parce que ba traître n'ont pas la vie. Na bomo ya vengeance, pe na kati ya Congo. Baza na vite. To boyi le paix de Dieu et défendre biso. Kotonga mwana na nzambe te. Osala musala mpona. Kotonga mwana na vengeance te osala musala ya nini? Ya mpona. Christ aye na mokili par la volonté du Père. Ba pharisien ba bengi ye Belzebul. Ba tonga ye. Mena ba buku na maboko. Ba Kristo anzoto. Bazana ba Bible. Mais soki azotonga ndeko na ye a mort. Tozalaki na moko traître et occasion d'erreur. Moi na mwasi moko alobi papa Charles tozokende na ba fête. Ozwa moi moke oyo esunga bino. Alobi na ba fête. Nazana ndeko Suzanne wana ezala mwa petite na biso tozalaka yango na ba fête na ba Noël. Ma tete azali, Ser Kato azali, ma Vero azali, un tel azali, ndeko Dadi pe afilmaka biso azali. Tobima te be égoïste, ya kolia mbongo kaka ngai na yo pa moteki. Lokola eza ba fête, ma tete alingaka pe soso, tosombela ye pe so. Yolande alingaka los, tosombela ye pe ndambo nini ya los. Nazui makanisi wana comme responsable. Ndeko mosusu asiliki. Ale malamu to kabolango biso mibale ba misusu baliati. Est-ce que ezalaka? Comportement ya mangombo oyo koyana ngo na vengeance te. Na bengi ma Vero zawap ngaye. Kato zawap ngaye. Bozwa mbongo boke soma soso. Bosomba los, bosala partage. Nga kutu nga binate. Nga bopesa nga. Wapi? Makato nga nazwaki. Pesi bandemo. Alebi yu lokolo lingi kolia mingi. Zwa $100 mobimba yo moko. Soso lisusu topesi. Na los. Bango bazui los, soso. Ozwaki pe franc. Franc combien? Bazui moi $5. Nga kutu motei nazui te. Mutoko yokela nga pe mawa. Asante. Mutu azoboya baninga na ye o basalaka na ye. Ma tete yakato ke prière. Ma kato yakato ke prière. Bakei. Mais mutu aboyi bazo. Après na cher lobi que j'ai l'amour du prochain. Wana amour ya grâce. Amen. Amen. Non, non, non. Kosala tendeko yo bozo sambela na ye mabe. Koboma yete kochola yete kotonga yete. Na kopesa bino exercice moko awo. Boko kango pete. Amen. Soki na yipsi ndeko Dadi azawana. Tombola mutuka wana chango na mutu. Oko. Mais poto tombola yango, il faut to sanga. To comme ebele. Elingi kolobake, nzamba yebi pona nini apesa biso bato ebele. Ezana tina eloko yo mutu moko kokoka te to salango elongo. Bongo te yango ndako po etonga. Bato boni batonga ndako. Boyebi kaba mason karo mota karako ya gobi.
moto akobeta mabaya akoya kobima moto abaporte akosala nini moto apentire akosala nini ntango ndako ebimi bozosepela architecte azozwa lokumu lokola atongaki yango ye moko ale mbongo ebele akoleka bato mosusu nzoka ekiri ya bato nde yesu masihi alobi ndako na nzambe ezali église corps du Christ abandi ko expliquer secret ya badon alobi liso aza na mosala na ye loboko na mosala na ye mosapi na mosala na ye nyonso mpo totonga ndako ya nani me bato akashi balingi mboko bagere bango moko ekosimba FCC alingi agere mboka bango mibale na akashi ekosimba tanke eza mboka na biso nyonso kola pambola bino amen telema nano esika ozali bopusa na boye bandeko basunga biso na kozwa image ya bien tozali kobondela bana no balongwa na bowumbu loba amen Amen. bandeko na yo balongwa na nini Na bowumbu. naza kitoko te mitala kota kati na yo nalingi oyebisa nzambe cette fois na se ya motema na yo papa limbisa ngai nalingi priere ozosala befe nango emonana oza boyebi te eloko nini balingi basala mwana noka moko obota balingi basala mabe me losambo oyo elongola mwana na bowumbu oyebi te nini elingi ekomela yo na semaine oyo nalingi obima na bowumbu wana Amen. zonga kati na yo banda ko confesser le esprit saint grand créateur original limbisa ngai limbisa mabe na nga limbisa koloba loba na nga limbisa bisala sala na nga na se ya motema banda osola na ye ya tekaki ya kanisiki ya komisi yo esclave zoka Christ était un grand libérateur bana na nzambe tobondela nkolo abondela biso na bitumba molimo oyo akosakrifie ye ndenge bokiltise basakrifiaka bato po akenda kosalela ye mbongo yo bakosakrifie yo te loba na ye pitié de moi loba na ye pitié de moi oh notre père na bowumbu losambo alelo ekambola mboka o elibere Congo elibere bokonzi ya Congo elibere politique ya Congo oh notre père tika nkolo alimbisa bomoto na yo atawale uzima wangu atawale Yesu atawale na uzima wangu atawale azwa lokumu kola azwa lokumu we na loyembo na ngai azwa lokumu we azwa lokumu Yesu azwa lokumu na bomoi nanga azwa lokumu azwa matoni kola azwa matoni na motema na ngai azwa matoni azwa matoni Yesu azwa matoni na bomoi nanga azwa matoni ya solo achanjolama kola chanjolama na libota na ngai ya chanjolama Yesu achanjolama na bomoi na ngai achanjolama maboko likolo. Nous sommes devant un esprit grand libérateur original. Amen. Ce qu'on dit lelo ozali libéré. Amen. Kaka yote mena libota na yo. Amen. Esprit Saint, grand créateur, libérateur original de notre vie. Gloire, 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 gloire.
Sainteté à ton nom, sainteté à ton nom, 7 fois à l'Esprit Saint, grand créateur, libérateur, original de notre vie. Sainteté à ton nom, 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 sainteté à ton nom. Dima yango. Amen. Qu'il est le grand libérateur original Yabo Moïnayo. Amen. Tu n'es plus esclave. Amen. Maboko na yo likolo. Tout ça parce que balongwa kana boumbu kaka na voie et obéissance. Amen. Na voie ya kondima. Amen. Na tongo oyo soki ondimi. Tu n'es plus esclave. Amen. Okolobana ye 4 fois. Incomparable saint. Incomparable saint, incomparable saint, à l'Esprit Saint, grand créateur original de notre vie. Incomparable saint, incomparable saint, incomparable saint, incomparable saint. Est-ce qu'on dit que Azali mo santo? Amen. Le grand libérateur Yabo Moïnayo. Amen. Lelo kaka lobite lelo libération na yo. Amen. Au nom de l'Esprit Saint, grand créateur. Amen. Soki na lobi au nom puissant de l'Esprit Saint, grand créateur, yo kozongi sa 7 fois. Je suis libéré, je suis libéré, je suis libéré 7 fois. Au nom puissant de l'Esprit Saint, grand créateur original de notre vie. Je suis libéré, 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 je suis libéré. Mystique yankolo oye libéra kamabota et libéré libota na yo. Amen. Et libéra kaba santé, libéré santé na yo. Amen. Et libéra kaba âme, libéré âme na yo. Amen. Bima na boloko ya mai. Amen. Bima na boloko ya zamba. Amen. Bima na boloko ya bami. Amen. Bima na boloko ya maboko ya bandoki. Amen. Bima na kati ya basani ya bandoki. Amen. Bima na kati ya bampunga ya bandoki. Amen. Bima na kati ya balien ya bondoki. Amen. Je suis libéré. Ma famille est libérée 7 fois au nom de l'Esprit Saint, grand libérateur de notre vie. Ma famille est libérée, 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 ma famille est libérée. Nous s'oppose à la licence esclavité. Amen. Okotato la koloba, ma nation est libérée 7 fois au nom de l'Esprit Saint, grand libérateur original du Congo. Ma nation est libérée, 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 ma nation est libérée. Je ne suis pas esclave. 7 fois lingi koloba, dimanche, lundi, mardi, mercredi, jeudi, vendredi, samedi, naza esclave ye lokote. Ya mututi, on a un contrat na bango. Je ne suis pas esclave 7 fois au nom de l'Esprit Saint, grand libérateur de notre vie. Je ne suis pas esclave, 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 je ne suis pas esclave. Oui, le boko nyonso a ténèbres koluka ko simba yo. Epe ekata le boko wana. Amen. Makolo nyonso koluka ko nyata yo. Maladie est attaquée ma koloa. Amen. Nous nyonso koloba mabe contre yo, lolemo wana e katana. Amen. Kombo na yo, photo na yo na monde ya ténèbres comme un moto. Amen. Et comme la bango poison. Amen. Nous ne sommes pas esclaves de qui que ce soit. 7 fois au nom de l'Esprit Saint grand créateur. Nous ne sommes pas esclaves de qui que ce soit. Nous ne sommes pas esclaves de qui que ce soit. Nous ne sommes pas esclaves de qui que ce soit. Nous ne sommes pas esclaves de qui que ce soit. Nous ne sommes pas esclaves de qui que ce soit. Nous ne sommes pas esclaves de qui que ce soit. Nous ne sommes pas esclaves de qui que ce soit. Nous allons lingi koloba yona banana yo. Amen. Yona nyonso ya yo. Amen. Yona mboka na yo. Amen. Yona libota ya vengeance. Amen. Toza esclave ya mutote. Amen. Yango ko proclamer pour dire cette fois grand retour à l'expéditeur. C'est-à-dire ba oba koluka ko rendre esclave.
baoba kocha tembe na nzambe ya vengeance bakutana na ubi bakutana na océan bakutana na pilipili bakutana na ba marteau et attaquer bango et attaquer bango. Grand retour à l'expéditeur, cette fois au nom de l'Esprit Saint mystique original de notre vie. Grand retour à l'expéditeur, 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 grand retour à l'expéditeur. Eza bongo. Amen. Elanda bango. Amen. Qui consigne ba contrat contre Congo, grand retour à l'expéditeur. Amen. Buka buka ekote la bango. Amen. Masasi attaqué bango. Amen. Ba poison esili sa bango. Amen. Tu ne peux pas trahir toute une nation. Tu ne peux pas trahir toute une famille. Tu ne peux pas trahir les enfants de Dieu. Jamais. Je ne suis pas esclave. Je ne suis pas parmi ceux que le diable détruit. La nanga na prière. Le bas Esprit Saint, grand créateur. Esprit Saint, grand créateur. Esprit Saint, grand libérateur. Esprit Saint, grand libérateur. Esprit original. Esprit original. À toi les gloires et les honneurs. À toi les gloires et les honneurs. Les louanges et les adorations. Les louanges et les adorations. Les puissances et les forces. Les puissances et les forces. Mystique na yo. Mystique na yo. Ba mystique na yo. Ba mystique na yo. Ya moto. Ya moto. Ya mai. Ya mai. Ya mopepe. Ya mopepe. Ya ba épée. Ya ba épée. Ya ba parole. Ya ba parole. Et formé. Et formé. Armée à protection. Armée à protection. Et formé. Et formé. Anti-complication. Anti-complication. Ya bomo inangai. Ya bomo inangai. Et la tangai. Et la tangai. Et longolanga na boum. Et longolanga na boum. Armée ya moto. Armée ya moto. Kota kati nangai. Kota kati nangai. Kota na libota nangai. Kota na libota nangai. Tambola na mboka nangai. Tambola na mboka nangai. Osala patrouille. Osala patrouille. Corps étranger nyonso kokuta. Corps étranger nyonso kokuta. Corps nuisible nyonso kokuta. Corps nuisible nyonso kokuta. Napesi yo permission. Napesi yo permission. Détruire yango. Détruire yango. Tumba yango. Tumba yango. Naza esclave te. Naza esclave te. Nakozala pe esclave ya moto te. Nakozala pe esclave ya moto te. Naza enfant du Père. Naza enfant du Père. De l'Esprit Saint original. De l'Esprit Saint original. Ba protection y Esprit Saint original. Ba protection y Esprit Saint original. Ba solution originale. Ba solution originale. Etambola na ngai. Etambola na ngai. Cette armée mystique de l'Esprit Saint grand créateur. Cette armée mystique de l'Esprit Saint grand créateur. Ezala na ngai. Ezala na ngai. Ebundela ngai. Ebundela ngai. Etambola na ngai. Etambola na ngai. Na semaine oyo. Na semaine oyo. Na mois oyo. Na mois oyo. Pe na ne oyo. Pe na ne oyo. Na kokende pe na kozonga. Na kokende pe na kozonga. Au nom de la parole. Au nom de la parole. Oya bongisi ku. Oya bongisi ku. Oya che mitambo. Oya che mitambo. Ezongela ye. Ezongela ye. Ba contrat ya liwa. Ba contrat ya liwa. Na nile yango. Na nile yango. Ba contrat ya maladie. Ba contrat ya maladie. Ya accident. Ya accident. Na nile yango. Na nile yango. Au nom de la foi. Au nom de la foi. Au nom de la parole. Au nom de la parole. Peuple congolais. Peuple congolais. Oza lisusu esclave te. Oza lisusu esclave te. Mabele ya Congo. Mabele ya Congo. Oza esclave ya moto te. Oza esclave ya moto te. Oya ko rendre yo esclave. Oya ko rendre yo esclave. Mela ye. Mela ye. Diaspora congolaise. Diaspora congolaise. Peuple africain. Peuple africain. Boza esclave ya moto te. Boza esclave ya moto te. Oya ko luka bino na boumbu. Oya ko luka bino na boumbu. Akufa. Akufa. Épée de vengeance. Épée de vengeance. Sala musala na yo. Sala musala na yo. Longola ba traître. Longola ba traître. Longola ba mercenaire. Longola ba mercenaire. Au nom de la parole. Au nom de la parole. Au nom de la foi. Au nom de la foi. Tout autour na ngai. Tout autour na ngai. Oya za ya yote. Oya za ya yote. Oya za Juda. Oya za Juda. Oya za Goliath. Oya za Goliath. Épée ya vengeance. Épée ya vengeance. Longola ye. Longola ye. Longola ye. Longola ye. Mpo na ngai na bika. Mpo na ngai na bika. Au nom de la foi. Au nom de la foi. Au nom de l'esprit victoire. Au nom de l'esprit victoire. Amen. Amen. Bambela ye maboko ya kitoko ya bato. Amen. Kola bambu la biso.
biso. Abatela mboka na biso. A épargner ba konzi malamu. A épargner ba soda malamu. A épargner ba politique malamu. Kona lelo to soki wana. Yango. Confession na yo banda tongo midi po. Je ne suis pas esclave. Mes enfants ne sont pas esclaves. Ma famille n'est pas esclave. Le Congo n'est pas esclave. Au nom de l'Esprit Saint, grand créateur, libérateur, original. Grand libérateur, original. Hein, Mayola? Aussi, moi, nous lobby, ma fille, tu n'es pas esclave. Faut le bango na gisengel. Ozamu sengel. Onyati angona munokwa mboka. Mwana na ngai Maman, moutako simba ye azate. Bo faire échouer kindoki na banzoto abana. Amen. Mwana nango ezo esclave ya kindoki te, ya kisite, ya molili te. Au nom de l'Esprit Saint, grand libérateur original. Bozo luka ba pesa bino kindoki pona nini? Kisi ya losambo ya moi. Nazali soste esclave ya chômage. Ya femme au mari de nuit. Au nom de l'Esprit Saint, grand libérateur original. Ça me fait pas molade. Amen. Changer position. Bokola suka ekozala na bandoki. Bokola suka ekozala na barishe. Bokola suka makambo ye mabe. Politique. Mokile chauffé. Yo. Mama. Wete mwite. Merci éternel. Yo. Merci mon Père. Merci Esprit tout cette puissant. Mutu na libaya ya jugement.